mwa liboso ezalaki bongo na mokanda mwa Exode mokapo mwa 20, nzela moke ya liboso kino 17. Nde litangi liye lya mibale lizalaki bongo na mokanda mwa Luka mokapo mwa 2, nzela moke ya 6 kino 11. Mama ya mateya na ye baso tolandaki. Oyo eleki ya motuya ezali ete moto na moto akoka bongo kosimba, kobomba, kosalela yango mpo ete na mokolo wana tokoka bongo kobikisama. Na pwasa tozali bongo komona bambuta ya lingomba mpe biso banso tozwami bongo liboso ya ndako monene ya Tata Mokonzi ya bule, epai wapi tozali bongo kozela bobimi ya Tata Mokonzi ya bule mpo ete akoka bongo kozwa lokumu mpe nkembo loye lobongiselami ye na mokolo ya lelo. Pamba te Nzambe ye akoliaka kaka esengo, kosanzolama mpe kokumisama. Nzambe bakoyembelaka ye, bakolengelaka ye. Wana nde bilei ya Wana Tata mpe bamama kiambote ketu aboyi tukolele tezele fiuti na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Oyo balobi na biso yango nde tosalela. Ntongo ya lelo toza na ntinsani batata na bamama mpo na majote. Bateki eza kolekana mokolo na mokolo ntango nyonso, kasi tozoyokana te. Oyo ezali lingomba ya Tata Molimo Santu. Toza na baproblème te, tozosenga nde boyokani. Oyo eza koleka wana audio, makambo nyonso ya mabe totika yango. Tokozwa exemple moko, Nkolo Yesu bafundi ye. Nkolo Yesu fo bakanga ye, baboma ye. Beko basalaki na Simon Pierre bazalaki lere baenemi wana bayaki. Nkolo Yesu atuni bato wana: boza koluka nani? Nzela nde efungwamaki. Yuda ake kosimba Nkolo Yesu ye nde bato wana bazalaki force bakanga Nkolo Yesu. Simon Pierre azwi mbeli, akataki litoi. Nkolo Yesu alobi: nayelaki wana te, zongisa mbeli na yo na place wana obendeli yango. Azwi litoi, azongisaki nde batangangi Nkolo Yesu nde bakendaki na ye. Oyo osali, soki ngai nasengi na Tata na ngai, moto akosimbanga kozala te, bango nyonso bakozwa makasi. Nayelaki wana te. Awa na nkamba ya Yerusaleme, ntango bamoni ke basoda bakomi pembeni, Papa Kimbangu alobaki boye: soki bomoni ke yo okoka kosupporter te, mposa kaka ozongisa, oza makasi, longwa awa, zala distance na biso awa. Bato wana balongwaki. Me kasi ntango basoda bakoti, bamenace bandaki. Tata moko amoni ke bazomenace ndeko na ye, nde abambaki libanga. Soda amonaki mpasi, munduki elelaki. Munduki wana ti lelo ezali place mpe yango ezali, eza nango kaka wana. Ntango munduki eleli, Papa Kimbangu alobi: Nkolo, me toyokanaki boye te. Nkolo Yesu alobi: bobuki mobeko. Moko azongisi nde pasi eyaki, nde kokabwana bakabwanaki nkambo mobimba. Bamama oyo bapapa bakendaki na tadi mpa tokendaka place wana, tokota babombaki wana. Elakisi ke kozongisa ezali mabe. Ngai nazali awa, monaki moto moko aye koloba na nga na ye na kotubela. Olobi nini? Ah, Mfumu Mbanza, Mfumu Yisu, me elongi mabe, soi mpe etangaka ye. Osali tubele, kozongela lisusu te. Yebaka nga naza mwana, kasi nasali eloko te, mpo ye alobi natubeli. Nde napesaki conseil, mpo soki oza na likambo kobikisa bato. Bazongisaka te. Kofingama, kotiolama, ndenge nini biso toza kondima. Mfumu Lowo, tata moko abwakelaki ye soyi. Papa azwi maboko na ye atali lisusu. Tata wana continue kotia soyi na maboko ya papa Mfumu Lowo. Papa Diangienda. Suka yango papa azwi soyi wana apangusi na elongi na ye, me suka ya tata wana ewakana. Na oyo basalaka mabe, biso nde tokorepondre. Nzambe amonaka, ayebaka. Toyokani eh? Tozoloba makambo mingi ke rencontre ya le 6 juin, bamusicien bazosala baprogramme mabe, oyo bozosala baréunion mabe, boyebani na bino. Baflûtiste bazosala baréunion mabe, oyo basalaka baréunion mabe, bayebani na bango. Oyo lingomba ya suka oyo toza kolanda kosala, totika programme toza nango ya botongi ya Yelusalemi. Batata balobaki, bino bato botikali, botika kotonga Yelusalemi. Toyaka soki toye na Kinsali mpona bitumba te, mpona koswana te, mpona kobunda te. Tobatela nde Yelusalemi, po oyo tosalaka, Nzambe mokolo akosilika, ekozala mpasi. Mpona nini nalobi bongo? Noe asalaki masuwa na ye, Nzambe moto atindaki ye. Ntango ekokaki, Nzambe alobi na ye, kotisa biloko nyonso mibale mibale. Biloko nyonso ekotaki mibale mibale. Eske mbisa mai akotaki? Mpona nini akotaki te? Biloko nyonso ekotaki deux deux, epikaka. Ntango ekomi kaka na banana, Nkolo Yesu atuni, boza boni? Ye alobi, tozali 8, me na kikongo banana. Soki oke na Mwanda, na fleuve wana, tozala basika basoda bazali banana, elakisi banana na kikongo. Masuwa emati, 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 sika mai ekauki. Noe, mpo ayeba ke eske mai ekauki mpe ekauki te, tindaki corbeau. Corbeau ntango ayaki, eske azongaki noki? Mpo na nini azongaki noki? Koliaka misuni ya bato oyo bakufa. Nsima nde atindaki nani? Pigeon, hein? Pigeon ntango ayaki, awumelaki? Awumelaki te. Amemaki nini? Likasa ya kotela be ya mobeso, eh? Mpona kolakisa ete mai makauki. Bongo Nzambe alobaki nini? Ntango Nzambe amoni ke solo ya bato eyokani ti kuna likolo, eske akobetisa so mbula mpe akobetisa te? Akobetisa mbula, me ya moto. Boyoki mpe boyoki te? Eske mbula ya moto ekita mpe ekita te? Po mbula moto ekiti, solo ekoyokana te. Tozobosana makambo mingi. Biso tosambelaka, soki batindi biso tosimba mibeko, ntina ezali likambo eza kozela biso. Yango wana Nkolo Yesu azwaki bayekoli na ye, ye alobi, epai tozokende pasi ekozala. Ba guerre ekozala, kowela na bokonzi, bambula ekobeta, mai makotonda, mpe mabele ekopasuka, mpe makambo nyonso ekosalama, boyokani ekozala te. Meme oza tata moko, tata moko, mama moko, me koyokani ekozala te, kokabwana ekozala makasi. Tozomona yango mpe tozomona te. Est-ce que mbula wana ekobeta bie ekobeta te? Biso nde tozobenga yango parce que tozoyokana te. Bitumba na bitumba, kowelana kowelana. Na biso bato sambelaka, tokota na makambo wana te. Toyokani e? Yango tolobi ke tokeba. Mokili eza ya kobaluka, mokili ndenge eza kotambola, ndenge Nkolo alobaki yango eza na Matthieu, kambo wana ezomonana. Kasi jeteki mpe ayembaka nzembo. Mbula nini ya kobeta? Nabatelaki bino na mopepe, bongo na mbula. Bomibatela bino moko. Yango nyonso Nzambe akosala te, ata ewumeli ekosalama, tala signe ezomonana. Biso bato tosambelaka baproblème wana tokota te, toyebaka ke likambo eza koya liboso. Nzambe aza na posa te ke asilisa mokili, me posa na ye tobika. Est-ce que Satan asalaki moto? Voilà, Satan asalaki moto te, Nzambe moto asalaki biso. Ye nde abundeyaka biso tolonga na mabe, tosalaka malamu. Bapoint wana tosimbi mpona kolakisa ke oyo nyonso tozosala, esika nyonso tozali ezoyebana nango, moya kobombana ezali te. Ya biso tolingi bitumba te, problème ekoya na nkamba na tolingi te. Moto nyonso aya na ye, aya bien aye, aya te. Voilà, place totelemi nde yango wana. Mpo balakisaki biso totonga kaka Yelusalemi, oyo etikali ye moko Nzambe akosala. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. On la salue. Salut. Main fixe. Shukrani, sisi zote tunatokea kupata mashauri ya kutokea kwa